IHP Media, la chaîne qui vous édifie. La justice l'ingité à mon abola mon zambe yaya ba barba ba lobaki ba barba ba lobaki na wana vient de komoko la nanga na butwa lelo ba barba ba kobongo la maloba ba barba ya liboto ba kobongo la maloba ba barba ya famino ba kobongo la maloba maloba ba mabiso pona yo nzamba kobongo la ngwa benediction. Il y a 2021 aussi la terre, il faut bah, tu vas changer la vie. 2021 aussi la terre, bah, tu vas bongo la maloba pour la situation à vie. Na la vie de toi, la vie au coup fa boete, à ta nyoka suyo, à ta serpent suyo, au coup fa le lote. Toi tu vivras et tu raconteras les œuvres de l'éternel. Toi tu ne mourras pas, quel que soit nyoka suyo. Quel que soit le cas, venez à Satan, le lona sakola, nyoko a soyo, nyoko a kangavina yo, le loko bongo la maloba, ba barbar nyon sa famille na bin, ba barbar nyon sa kontola kavina yo, ba ko changer la vie, ba ko bongo la maloba, ba ko bongo la bazaki. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Salut peuple de Dieu, libota na nzambe nyonso balandanga na monde entier partout sika tozali. Izanga simple serviteur évangéliste Peter Zoé ministry. Na dirige église munene na matete église Miefa. Izanga précisément na Kinshasa na Congo. En tout cas, nzambe apesinga penza fardo, apesinga likabo ya ko soutenir batebele na nzela message oyo partout sika tozali. Nzambe otika ote. Vraiment lelo nzambe tchenga ke to partager temoko za très important soko yoki yango soko tche foi et nzambe accompagner miracle na vie nayo lelo vraiment nzambe koloba pe nzambe kobikisa pe nzambe akokangula bibezo loba moko te yake pa na nzambe soki nzambe touche ete message lelo eza message moko oyeye pona mutu azondi mango que nzambe aza capable ya ko bongola makambo na ye aza capable ya ko changer ba situation ya vie na ye c'est à dire on lelo to ko lobila na terme moko très important o nzambe apesi nga na partager ngo na pepe de dinos bala na monde entier changement d'avis e ngolo banini ko bongola maluba zana ba te belé to vivre na mokili o to vivre na monde mais ba te belé ba loba nini pona yo bate belé balinga gato bonga bate belé balinga gato mat bate belé balinga gato progresser ba to kotala ye soit ko bala to kotala ye soit ko voyager to kotala ye soit commerce on est ko simba c'est dit bat bazo loba na nzamba lobi na message a lelo nzamba to changer a vie a bate belé ka bato baloba ki ko bonga te maloba wana zo bongwa na maloma mabalam ka bato ba ke yo ko matate maloba wana zo changer bibe zo loba nzambe nde ayebi likolo pe na se eloko moko te komela kabiso sa pourtant nzamba yeba eza na bate bele baloba maloba po na yo la bible déclare la vie et la mort sont au pouvoir de la langue na munoko bato abe baloba ke yo kobonga te na munoko fami baloba ke ato sande ni yo komata te na munoko bate bele baloba ke ato sande ba forno mnyoso yo kozwe loko te mais lelo mutu nyoso aloba mabe po na yo mutu nyoso sakola mabe po na yo lelo bako bongo la maloba changement de vie ezo ya na viande ko nyoso andi ma message yo partout tika to zali yo sa makambo e simbate ozo forcer be fort na yo moko makambo e simbate parce que bato ba loba deja po na yo quel que soit le fort to sala rien ne va rien ne marche mais lelo nzambe atini message yo po na mutu nyoso andi mango changement de vie e kota na musala na yo changement d'avis écoute dans commerce na yo changement d'avis écoute dans activité na yo changement d'avis écoute dans activité na onyoso et je crois que message lelo nzamba disposé ango pour la bateau landango mutu nyoso na la message o nzambe na nga banda ko changer posture vie na yo abanda ko changer dimension nyoso vie na yo et loko nyoso ba loba ki na vie na yo ke musala o bandi wana o suka na nzela makambo o bandi wana o ko progresser na ngote lelo changement d'avis et zo kota na vie ande komoko changement d'avis le to lobela et ça na acte des apôtres chapitre 28 tanga yango médité yango ko mona makambo nzamba lobi na verset 1 et ça verset moko très profond et ça verset moko mozindo
okoyoka li solo oyo eza na kati ya verset wana ekotombokisa yo mpe ekopesa makasi yaya oluka nzambe mpo nzambe achange statut ya vie na yo. Bible dit chercher les ténèbres pendant qu'il se trouve. Invoque-les tandis qu'il est prêt. Yaya mutu nyonso aluka kanzambe nzamba kutana na ye. Mutu nyonso abela kanzambe nzamba yoka kaye. Abili toyene kangama te. Nyamiso nzambe za okufa te. Abi invoque moi je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses. Des choses cachées que tu ne connais pas. Na premier n'abne butwa lelo na sakola pona mutu nyonso ala nangai. Nzambe a changé histoire ya vie na yo. Batuba bongo la maloba. Oba tuba loba, oba ndoki ba loba, lelon zambe a bongo lango. Changement d'avis kota na domaine nyoso, na domaine finance na yo, na domaine libala na yo, na domaine musana yo, batu nyoso ba loba ki mabe pone yango, lelo bako bongo la maloba, bako bongo la maloba, zamba zo telema, pona ko changer histoire ya vienne de komoko lelo. Acte des apôtres, chapitre 28, elo binini, et akili solo moko ya Paul, Paul a ki mosala nzambe. Anana mission kende ko paraître na Rome. Azo kende na nzela. Bible lobi ambiscada liboso na katsa masua. Mbonge ningisi masua, mbonge ningisi masua. Mais tellement Paul azala ki wana telemi, abi malde mbonge, malde mi pepe, malde ba tamperi, mutu moko ta kufa na katsa masua o. Masua ko panzana nango, mais mutu moko ta ko kufa parce que ancha di melinga, esinga na bangi loko moko te, malde ba mbonge ko ya, malde ba tamperi ko ya, mais mutu moko ta ko noyé, mutu moko ta ko kufa. Banuko traverser mbonge yaki. Ton mbonge yé masue panzani. Banuko nanje tiba ko bima. Na ngambu mususu. Taba komi na ngambu mususu bi ba barbare ba yambi bango na bienveillance. Ba barbare ba yambi bango. Non. Bato vraiment ba otiko kufa, ba otiko bika. Na liwa. Osma ya munene boye ba bimi atukate photo yamba bango. Bibelo bi ba barbare ba yambi bango na bienveillance. Ba peli si moto baba ndiko yeto la po ba kauka parce que ba ta ki noyé parce que ba pola ki nzoto ndine bilambe pola ki bango ba yambi ba peli si moto moto ba ndiko pela ba ndiko se ressenti mala bimezo loba moto ko biko kena ko suka ko kufa musali ya nzambe Paul abimi libanda alokoti bakoni alokoti mabaya alokoti banzete abino na lokoti banzete pour renforcer moto moto ekufa de musa ndembe akite tension que non bakona lokoti ngabe renforcer moto bible lobi tanga lokoti bakoni yena ngo tanga bua kikanga na kati ya moto bible lobi si un grand vipère vipère akangile loboko yaya batu bango c'est la loi à Paul mabenge cet homme c'était maîtrier. Yana bate belé mokile bengo metrier. Yana bate belé mokile zaliwa na yo. Yana bate belé bate chek na yo. Yana bate belé ba kondana bango na kufa. Yaka mutu a kondana na kufa. Ako bongo la maloba. Ako zelo kufa. O kufa akakate. Ako zela osila. Osila akakate. Batwe belé dan nyoka kangi pol na loboko. Batebele ba pensi n'importe quoi mino ko biko loba cet homme c'est un maîtrier en tout cas justice ensemble l'égalité pour mon balio auti ko rater li wa mai o li atika gande ngwana da Yesu awe nyoka vipère suyé o serpent c'est le diable mutu nyoso satan na soyo aso mbongo na yo aso libala na yo aso voyage na yo aso nyoso yo le lo serpent ko secoué la parole de Dieu est plus puissant batu nyoso ba c'est la Paul ya kufa. Batu nyoso baza la mnyoko loka si Paul pona yesili. Batebele ba loba. Loka to kangiye bo yesili. Bandoki ba loba. Loka to zuye bo yesili. Ya tika ba loba na bango pona vina yo. Tika ba sakola n'importe kwa pona vina yo. Tika ba loba nyoso pona vina yo. Kamu nokwe tonga kiyo. Kamu nokwe lakena vipona yo. Kala meme bushu wana zame otilize ango. Pwe loba bo labu pona vina yo. Et sacre bola ba merveille bra bomona yo makamunza mbako sela yo batu bako changer maloba makamunza mbako sela yo batu bako bongola ba fina bango non moi sioyo moi mo bali ote aza vraiment nzambe maloba ya lelo toucher mutola nanga bisika to zali yo ba saka be pona yo sika batu ba bongola maloba pona vina nyoka nyoso asona loboko
toko sekuoye, soki nyoka ya fami, soki ya quartier, soki ya musala, oya soa commerce na yo, ba ninga bazo mata, yo mata kate, ninga bazo avance, yo avance kate, lelo moutou nyo soa retavi na yo ya, ako bongo la maluba. Lelo ako bongo la maluba, ya ba ate la pola kufa, ya la ba tebele bazo la galiwana yo, toko tala, toko zelaka kufa, loko la serpent a suye, c'est pas un big qui s'accate, venez, il est très dangereux. Lorsque je suis Paul, Paul a bicaté. Paul a bicaté. Lorsque le nyoka suye, Paul a bicaté. Adon mérite à Koufa, Adon mérite à Liwa. Parce que moi, on va l'oyo, après la justice et l'ingité, à mon abola, mon zambe. Ya ya, babarbaba lobaki, babarbaba lobaki, nawe la viande de komoko la nangana boutoua le lo, babarbaba kobongo la maloba. Babarba ya libote bako bongo la maloba. Babarba ya famino bako bongo la maloba. Maloba ma biso pona yo, nzamba ko bongo la mwa benediction. Yango 2021 ko silate, il faut batou ba changer a vie. 2021 ko silate, batou bako bongo la maloba pona situation a vie na yo. Na la bine ndeko to la dinga okufa boyete. Ata nyoka suyo, ata serpent suyo, okufa lelote. Toi, tu vivras et tu raconteras les œuvres de l'Éternel. Toi, tu ne mourras pas. Quel que soit Nyoka Suyo, quel que soit le Kaba, venez à Satan, l'élon à Sakola, Nyoko à Soyo, Nyoko à Kangavinayo, l'élon à Bongo Lamaloba. Barbare, nous sommes famille. Barbare, nous sommes contre la Ravinayo, Bako changer la vie. Bako Bongo Lamaloba. Bako bongo la bazali pole akufa pole akufa kite ya bazo akufa ya bako mona ndenge za makotombole la yo mutoza liwana yo ako changer maloba babi non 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 cet homme c'était Dieu babengi Paul nzambe parce que nyoka suye makufite ya na batebele ole kwa difficulté bazo akufa obela maladi moko do tera lembana. Obele maladi bo famille lembana bazela ka okufa ibibe lobi mo redempteur vivant il se levera le dernier na bina ndeko nyo sala nanga na mama o tika nzambe langa telema na sakoli nzamba jilima inga telema na vina yo na sakoli nzamba zoe ministère telema na vina yo tangu nzamba telema ka baba bongo la kamaloba tangu nzamba telema ka baba changea ka vie 2021 ba ko changer a vie 2021 bako bongo la maloba 2021 loi famille ko kwe 2021 moto akanga yo ko kwe 2021 moto aloka ko changer maloba bako bongo la maloba na bango 2021 nzambe sateleni mutu nyoso azali wana yo mutu nyoso de la kufa na yo ye azela tro yo kufa boyete. Il faut ababarba bongo la maloba ndeko langa lombongo yembango na kufa na humiliation te. Namo sinon no kufa na humiliation te. Il faut ba barbaba bongo la maloba. Mutu nyo sale ka na humiliation. Mutu ale ka kotola mana bisyo. O kufa na kotola mate. O kufa na humiliation te. O kufa na échec te. O kufa na mabete nzambe ba barbaba. Il faut ba bongo la maloba. Mutu aloka yo ma maloba ne ko changer. Mutu azaliwa na ko zela to parce que yo posé le mbon nzambe ko tombola. Oza mutu nzambe pointé. Ya bitumbe ya kapamba te bitumbe no sarabiso victoire ba te bele ba de la pole akufa me nzamba kubimisi nzambe liboso ba ya mutu azaliwana wabenga on nzambe mutu akondana wabenga on nzambe awozela okufa kufa agate c'est à dire nzamba azela ona makamba mine nzamba azela yo na ba grande chose. Yango 2021 ba ko changer a vie soko landinga na message otika ba ndoki ba changer a vie mutu nyoso atelema la ko changer a vie. Kamu nokwe teleme la kanga mu nokwe ngo bete milolo mu kolego bala. Kamu nokwe tonga kanga mu nokwe ngo ndima ko kanga nzam. Kamu to kritika kanga mu tola ngo ndima ko kanga nzam. Ya ba barbare ya famille ba ko bongo la maloba. Ba barbare yeme ya quartier soko foute la ba ko bongo la maloba. Meme si gato sala ka ba barbare ba ko bongo la maloba. Mu to kanga yo, mu to loba ke yo ko bonga ta ko bongo la maloba. Na kamu nzam ba ko sala yo ba barbare ba ko bongo la maloba. Yango lelo changement d'avis pe sala mala vient de konyoso. Baloba fwe bongwana. Baloba kina na kufa lobi baza liwana yo. Bama yo moutonga kufa rate, azaga toujours en vie. Mouta azelo kufa azela tro. De plus en plus azelo kufa, zamba zo bunda perso bate la yo. Yango moutu nyo sa azelo kufa, tika zala wana. Ako mona bakambo zamba rosale la yo. Ako bongo la maloba. J'adresse à quelqu'un, bisigato zali. Quelque soit problème na yo, quelque soit maladie na yo,
quelle que soit situation l'extérieur ma oh ba barbare ba ko bongo la maloba ba barbare ba ko bongo la maloba et comme il tango nzamba telemi ba ndoki ba changer à vie et comme il tango nzamba telemi ba tu mabe ba changer à vie et comme il tango nzamba telemi muto la ka saka pon mabe maloba loba ki nzambe changeons à bénédiction. Il y a battu ma bongo la maloba. Pena lobi dans Zambé dans Galélo. Yo kufa na humiliation te. Yo kogle kaka ande mwana te. Makambo nzamba sekat na yo ya. Eko memela yo le pamboli. Pe batu ba bongo la maloba. Ba pose question. Est-ce que zaye? Tu zaye te. Frère. Paralytique qu'on a battu ba changer qui maloba. Ba tout le question. Est-ce que zaye? Tu zaye te. Est-ce que zaye? Ezande ngayi. Ya ya batu ba bossa na yo. Batu bako bosa na yo makamuza mbako saye na yo. Komi tungisa mate. Ko pede espoir te. Ko pede likia te. Mwana na nzambe nyo suala na ngana mama oyu. Yako bungi serilike na ote nzamba zana bomo oyu. Nzamba otika ote. Ata nyo kasui yu baza liwana yo. Yebeke nzamba otika ote. Dernia mwaya mutu. E depanda kana famite depanda kepa nzambe. Lelo nzambe na ngato telema. Lelo nzambe na ngako telema. Lelo nzambe na ngako telema. Pena ko change ba circonstance ya vya batu. Nzambe na ngako telema, bona ko bongola ba dossier abatu. Ba dossier e umelezo ka solution te. Makambo Lucas so se banga ngosu ngo solution te. Le lo nzambe ko telema. Pe batu ba ko changer a vie. Ba ko ndenya kufite. Doze ya kufa kufite ndenga ni ya mutu nyo sa zere chek na yo. Oze la tro. Mutu nyo la za kufa na yo. A ko zela tro parce que yo oza mo na bilaka. O kufa bo ete. Ba ko bongola maloba. On le kaka mukilobo ete frère, bako bongo la maloba, na yebi zambo na ote yo, na yebi zambo na yo preche yo, aran zambo a sekou sa bebembe, aran zambo a moli sa bavegi, aran zambo a sa mirakle sika batu bandimate, le lobe zambo yo, a kapable, yako sa mirakle sika tu ozali, même ozo bela, même ozo l'hôpital, sika tu ozali, ok la na message yo, na yebi batu ba bongo la maloba, même ba docteur ba bongo la maloba, malade va chez non on va changer à vie et que wapi ton monde on te dit c'est une zamba ça miracle mutu nyoso abela miracle contre met hôpital miracle contre mes cicatrices ali batu bako bongo la maloba maloba na bango lele o za changer maloba na bango lele o za changer zambe tanga telemaka batu bakoyak tanga zamba telemaka ba panzana lele baba nous sa famille na yo baba nous telemela yo. Na butwa lelo akobongo la maloba akobongo la maloba na si na zambo na te ce message eza pona yo don di mango message eza pona yo muto recevoir ango wana problème wana kemo simba te ya nzamba zo telema ya nzamba zo kita ya nzamba zo fongola baba akobongo la maloba 2021 sakoli ekole kaboyete bisika to zali nzambe a changé baba maloba. Muta sako yo bola bola muto ko mola bola mozam et si ko ditika nzambe langa peso bola ba to ando ki va changer maloba kamu no ke finga kyo kamu no ko na ko tatro nzambo akangoliyo kamu no ke finga ke tola kyo kala même bouche et ko témoigner bola mu nzambe la vie na yo si ka nzambe langa sepeli sa yo yo do bua kamo se kamba soa ba serpa na kamba simba tena bisio serpa wona lo zika na moto. Avec la serpent famille, serpent zela, serpent moussala, ou ya kanga moussana yo, lelo moto nzambe rotumbaye. Et je crois que lelo zamba otelema. Moutou nyon soa kanga vina yo. Moutou nyon soa lobeke yoko bongate. Ou la beke yoko bra bola mou nzambe te. Ma lobana lobe za ye meza nzambe te. Lelo nzamba kontre kale ma loba nyon soa sorse po na vina yo. Na lobi na moutou nyon soa nana mouma oy. Nyon soa saka po na yo, nzambe a changé ango. Ma ben nyon soa famille nzambe a changé ango. Mutu nyo da sakola mabe pona yo. Maloba na nzambe changer ango. Ya nzamba changer ka maloba bandoki frère. Lelo mutu nyo sa sakola mabe pona yo. Oya sakola mabe pona mona yo. Lelo nzambe langay. A changer maloba wana. Maloba bolo lelo ngwa. Maba ngaye longwa. Maba kolela ye longwa. Yo fine yoko maka kolela pango milipo kwa. Ota kana mutu teli sunge zate. Paske nyo kasa swa yo. Baze lo kufa. Espoir est si là. Paske nyo kasa swa yo. Bataka okufa lelo serpent nyoso akanga loboko nayo serpent nyoso akanga santé nayo serpent nyoso akanga bomo nayo lelo moto tabe tumbe sikazali atika binayo atika libana nayo atika voyage nayo atika santé nayo atika nyoso ayo tika nzambe langai abongula maloba nyoso bandoki ya famille to akarte sikosala message o
et fierté bon mon ayo soko dans la condima kaka sikoy malobe yo va changer soko dans la foi kaka sikoy maloba et va changer na combo na Yesu na ensemble na pona moto yo notre le message yo prière à l'élo da prière moko prophétique et da prière moko miracle et da prière moko ya guérison et da prière moko condima yo dans la problème. Yon pa gamba simbate, on force ma gamba tout simbate, on a met l'hôpital. On be la, condamné à l'niwa, na ye bisio. Nzamba tele mi simo se na ye, pona sambe la pona yo. Lelo priyaka lelo, na batu nyo soba andi mango. Nzamba o change ba iswa bo mona bango. Pe nzamba o change ba vina bango. Kanga mi chuse koza yu, zela dispose na sambe la pona yo. Nzamba lola, le dieu de miracle, na banigo sambe la. Moutou nyos a li message oy. Na mboka nyos a zali. Bi sika tu moutou to a zali. Ou a na problème. Ou nyon ka soye. Ou nyon ka kanga ma commerce na ye. Na bani go tin na moto na zan. E ke na go tumba serpa nyos. Ou ba reta a venir abat. Ou ba kanga ba vie abat. Ba nyon ka nyos la zika moto au nom de Jésus. Na sambe li zambe langa. Ba barbar nyos la loba n'importe quoi pour na yo ba bongo la maloba. Moutou nyos a de l'échec na yon zambe a bongo la maloba. Zamba telema, babarba ya libota, babongo la maloba, priyaka lelona priyaka ondima, nengondima priyaro, babarba ya fami, babongo la maloba, mutu asaka pona yo, asanja vina elelo. Na sambe libo la mwanzambe le kola vina yo. Yom toto bela, o dote ya kondana, o kufa, na ebisyo, o kufa teba, o bongo la maloba, liwa pono de lelote, na deklare victoire. Na déclaré vie contre la bombe na yo. Na déclaré délivrance contre la famille Nabino. Délivrance contre la ferme na yo. Et contre la moussala. Et contre l'activité. Et contre la santé na yo. Au nom puissant de Jésus. Tiga zambé langa telema. Tiga zambé langa telema la. Zambé langa telema la victoire. Zambé langa telema na longa. Pour la vie na yo. Na sambé na gondima. Na kombo de soumassia. Netrobi. Amen. Zambé a pambé la moutounyonso. Oh, à l'année message, oh. L'année mission, oh, yo. L'année, on a bokebi, et n'a dit que message, oh, yo, touché, yo. Nzamba, oh, simba, yo. Ma mère, on a gaza, wana. Oh, ben, on a piste 243, 089, 87, 99, 819. Déjà, ma mère, le cas déjà, libre soit, libre soit à la chaîne, le cas déjà, wana. J'ai le numéro, wana. On a problème. On a posé à prière. On a posé à soutien à prière. Nous sommes ensemble bien disposés pour nous la peine, pour nous sembler la peau. Nous avons dit que le message est touché par tes belles. Bengangaï, Bengang 24 sur 24 heures, nous avons dit que nous avons demandé, pour nous sembler la peau, nous avons dit que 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 nous avons problème. Problème vie na ye, e ma kamre simbate, men lelo nzambe, si na ebisa yo, bako change a vie. Ti kan nzambe langa pambola yo, na pesi bande ko nyoso mbote, oba landinga yi, nzambe a pambola, Charlie kanga ima, wato sunga nga pona sa l'emission, malam, si kata nzambe langa pambola ye, e si ke ekipe nyoso, chen o, e ba pesi nga opportunite, pona le kapo peple nzambe bika, nzambe langa se la bino vrema bola mwebele, toza ensemble, tozé longona bino na za na disposé pona ko sambe la pona yo na ta mwumbu na zambe na disposé pona ko ze la prière appel na yo pona ko ze la cité de prière na yo pona ko de prose la demande na yo et na ko yamba yo pona ko sambe la pona yo ti kan zambe apamba na mutu nyoso o alani message yo na kombo na Yesu. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.